Yesu Kristo maboko makasi. Oui, tobandaki koloba lelo toza na 9e point o ezota la losambo. O tobandaki na première, deuxième, troisième. Touti koleka na 8e point maintenant lelo na lisungi ya molio mosantu tozoyeba na kolobela sur 9e point na o etali veiller et prier. Amen, hein? Amen. C'est ça, Yangonde eza sous-thème na biso. Veiller et prier. Bande konanga, Bible eza koyeba na kolobela biso na kati na mokanda ya Matthieu 26. Kobanda na 36e verset kino na 41e verset. Ezolobela biso tango ebaki na kokoma kolo Yesu pembeni ya kufa na ye ayebaki na kozwa 3 veut dire misatu kati na bayekoli na ye bakendaki koyeba na kobondela na ngomba o babengi Getsemani ekenda bango na ngomba koyeba na kobondela parce que asantaki déjà tristesse asantaki déjà effet ya kufa ebabaki na kokoma mapembeni na ye atake mutu na nzoto oyo azalaki na yango ebabaki na kokoma pe na moma moko bobangi ekotaki kati na ye tango ayebi na kozwa 3 des disciples oyo ke bayebi na komata na ngomba mpo na kobondela eyebabaki na kotika bayekoli misatu na mwa distance ye musika atiki bango mpe musika abandi koyeba na kobondela nde na nsima na ye koyeba na kobondela Bible ezobisa biso na verset 38 ayebaki na kozonga d'abord na kati ya verset 38 alobi na kati na ye elobi boye il leur dit alors mon âme est triste jusqu'à la mort restez ici et veillez avec moi. Alobi naoki pasi triste parce que nakomi pembe na kufa boyeba na kosenzelama elongo moko na nga pe bobondela mpo na nga vedi asengaki mpe losambo parce que akomaki amonaki liwa na miso na ye ebibe elobi pendant seyebaki na koseloigne na nsima ya koyebisa na bayekoli na ye bongo ayebaki na koseloigne na bango ake kobondela mpo na koloba ete père si est possible okoki koyeba na kolongola keni oyo nga nalingi koyeba na kozwa mais toutefois ezala mokano na nga te mais ezala mokano na yo. Bible ekoloba na biso na verset 40 ayebaki na kozonga esika oyo atikaki bayekoli na ye 3 reprises akuti bango ya koyeba na kolala. Na verset 40, Bible lobi, il vient vers ses disciples, il en trouva endormi à 3 reprises. Et il dit à Pierre, c'est Pierre, vous n'avez donc pu veiller 1 heure avec moi. Pierre, vous me dites, vous veiller même 1 heure et le moment qu'on en a. Alors qu'il y a mon passe. Parce que ça a 3 reprises, aïe, à l'obéli bango, accueilli, à zone soit kouti bango balali, à l'obéli sous bango, aïe, li soit kouti bango balali, à l'obéli sous bango. Bande kolanga, veillez et priez, et ça, quand on a causé la présence d'ensemble en tout moment. C'est ça, veiller. Veut dire, on a causé c'est là, on a mouté aux la distraction té. Spirituellement parlant, c'est ça être éveillé. Veut dire lingi distraction té. Kozala pembeni, veut dire kozala na présence d'ensemble. Alors tant que vous n'avez donc plus veillé 1 heure avec moi. Et sa question. Et cette question, c'est la même maintenant et bien posée pour Nabiso. Samba sa koyebi sangana yo. Boni on sa koyeba na kozwa tenté. Ya koyeba na kozala longo moko nanga parce que l'air yango ne solo bela temps. Combien de temps obiso de baka na kosala liboso na nzambe? Tant combien obiso to salaka liboso na nzambe?
Na présence ensemble, oyebaka na kozala combien de temps na présence ensemble veut dire na l'ensemble. Parce que kozala na l'ensemble nde oza na présence ensemble. Alors, Zamba Sotuna, combien de temps faites-vous dans ma présence? Alors, misusu bakoyebaka na kolobaka nga nasala nga na tante. Nasala makambo ebela kosala. Babiloko na bino kosambela wana nga penza eyelanga te. Bata eza te. Nasala lelo makambo eza te. Et mingi c'est ça c'est que toyebaka na koloba. Tika na yebisa yo. Liboso na biso toza vraiment na tante. Soki tokoyebaka na kozalaka na temps eza mpona kozala na présence ensemble. Amen. Parce que toza na application urgence. Tozo vivre na urgence. Pourquoi? Parce que toyebi lobby na biso te. Amen, amen. Toyebi te nini oye koki koyeba na ko changer lobby na biso. Peut-être lobby na biso tokoyi kozala na scène na moi ote. Ndenge toza effet que tozo kola tozo kwa vieillir et zo l'accès que lobby na ngo toza na mokili ote. Amen. Alors ta oyo toza nango yango nde eza oyo epesameli biso kozala na présence ensemble. Et que na ta oyo yoza soki oyebi na kozala na présence ensemble te ozo comprendre te. Parce que le temps eza cher. Pour Bible ebi na koyebisa na biso kolobete na kati na Ephésiens 5 verset nango 16, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Bande kolanga liboso na biso toza na biso na temps na sensi ke oyo biso tozwaka comme temps eza beaucoup plus tosalaka nango na biloko ezanga ntina. Amen. Amen. Soki yo moko otali journée eza na combien? Combien de temps oyo toza nango na journée ou 24 heures? Mais soki toyebi na kotala combien de temps oyo veut dire oyo osali lelo na présence ensemble omona eza aucun. Toza toujours na makambo na biso, na makambo na biso. Oh, koyeba na kozala makambo oyo eza na présence ensemble te eza ko gaspiller temps inutilement. Amen, amen, amen. On a ça la tente, mais on a la temps, le problème nini est ça chargé. Pourquoi ça chargé? Au moins on a ça la temps, il y a qu'on la makamba football. Moutaza na temps, il y a qu'on la politique. Moutaza na temps, il y a qu'on la makamba musique, il y a scène à moi oyo. Mais azane na tente, il y a qu'on la présence ensemble. Alors hier soir ça qu'on a kolobete. Combien de temps pour vous dire qu'on peut s'attendre à quoi qu'on soit à quelques moments il y a quoi à la cosala et le mot qu'on a il a fallu battre basala mais ce qu'on tourne bango pourquoi vous êtes au pasteur dans qui n'attente au pasteur parce que temps a quitté mais au contraire que depuis jeudi tozala qui til le lot combien de jours combien de temps sont calculés on a terme et à temps. Au moins, c'est ce qui a 72 heures combien pour que tu comme à l'élo. Mais malgré cela, nous avons dit qu'Azal attend. Mais au contraire, que Azala qui n'attend, Azal attend, mais tant d'ailleurs, et qu'il n'a pas besoin. Le temps est cher. Amen. Tel que ça, et ça n'a pas de belé, bazo luka, basala na temps oyosa, oyoso yebate. Tant on besoin de dépenser, et ça n'a pas de l'hôpital. Parce que lukata ya pema otoza nango parce que lukata ya makasi otoza nango pour que baye bana kokumisela ngo nzambe mais bazo songo te pour bazala ba mbete hôpital. Le temps est cher. Le moment est cher. Pour qu'on comprenne ngo que ndo mona mutu la comment oya ko comprendre que tant oyo zo baby ça na politique tant oyo zo baby ça na ba discussion inutile et ça tant moko et ça cher. Et ça, le long à l'hôpital, on a mouta simbi, mouta bi ah, ce que ça qui prend en bongo, mais papa n'a pas de koufate. Ce que ça qui prend en bongo, mais maman n'a pas de koufate. Mais les contis à famille à biso, alinga qui koufate. Mais le temps est cher. Et ça m'a rappelé en bongo. Et tant qu'on ça nango, et ça pour que ça la présence ensemble. Amen. Amen. Mais biso, depuis na kosuata, tolekisi yango kaka. Ndenge wana parce que toza mingi tozo gaspiller ta na biloko moko ezanga tina
Amen. Et ils ont déclaré, Zamba a déclaré combien de temps autres choses à l'ango liboso naïe. Alors le problème est ça. Pour la ligne de Seigneur la biso ko ebanako éveiller et prier. Pour la ligne de Seigneur la biso to pondre la paix tous à la na sensi levé dit tous à la distraction te. Pourquoi Zamba zo senga biso? Dans verset 41 il dit afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. C'est ça ce que la Bible dit. Veillez et priez pour que vous matin na kati ya bomekano. Oh, en d'autres termes, afin que vous matin na kati ya masumu. Afin que masumu eba na coloniser binote. Afin que masumu eba na konza binote. Afin que le diable, les démons, eba na poursuivre binote, pe ba eba na diriger binote. Yango esengeli la yo oyeba na kosala senzele pe oyeba na kopronde la pour ne pas être osala dominé par les mal. Bande kolanga tika na yebisa yo. Mutu asambelaka te oyo akendaka église te oyo ayokaka maloba nzambe te kopesaka confiance te. Pourquoi? Parce que liboso na asa na tentation, liboso na asa na mabe, asa na facilité à trahir yo. Asa la facilité à kosala yo mabe. Parce que assemble la kate. Akenda l'église te. Ayoka maloba nzambe te. Devant ye, moi akima tentation zate. Na moment esengeli a trahir yo. Na moment esengeli a sala yo mabe, akosala yo mabe. Parce que ezaka na maloba nzambe nde epekisaka biso ko yeba kana kosala ka mabe. Amen. Et ça quand maloba na nzambe nde etalisaka biso nzela ya solo esengela biso koyeba na kotambola ba. Ça la parole de Dieu. Keba na mutu ozana ye soki asambelaka te tika na biso boko banda bien mais bosuka mabe. Parce que devant ye aza na tentation. Tentation c'est liboso na ye. Mutu nyonso asambelaka te aza pena exposé ya kosala mabe. Petango mabe yaka Bible ezoloba na Romains 7 verset d'ango 20. Paul Ndazoloba. Abi, si je fais ce que je ne veux pas, ce n'est plus moi qui le fais, mais c'est le péché qui habite à moi. Mutu akoy ko trahir yo, nasima ko ba na ebite lo ni na saliye. Na ebite lo ko ni ne tinda kinga na salaye. Et ngoma ke na moment c'est le péché qui lui dirige. Mais le péché ne sont dirigés parce que asa mutu abonde la quartier. Asa mutu a ebinza mbete. Mutu a ebinza mbete asa prêt à côté la poison. Ata za ke oh lui que non, oza pena pyramide ye non, oza pyramide ye. Pyramide yo asa oyo bozo sambe ya nzambe moko. Amen amen amen. Parce que yenda ko saloma bete. Amen. Amen. To beteli Jésus Christ na boko kasi. Na yango bande konanga naku oyo, famille oyo. Batu na kati vedi na batu na kati ya famille to na kati ya ndako o baza koyebaka na kopondela. O bazalaka sinzele vedi baza oyo baza molende distraction kota kati na bango te batia vie de prière comme o ezali mode de vie na bango baza lokola ndaku oyo ba hébreu na mboka Egypte. Ndaku oyo bayebaki na kotia makila na nyama et que na moment oyo Bible eza koyebisa biso na Exode 12 verset na yango 22 à 23. Na moment oyo esprit ya destruction oyo ebaki na convahir Egypte et kokaki te koyeba na kokota na bandako oyo ezalaki impliqué na makila na nyama. Et ndako nyonso eza koyeba na kopondela alors makila ya nyama oyo biso toyebi na kotia eza makila ya kolo Yesu. Amen. Amen. Alors nyoso diable akoye kosala nyoso malade koki koya na niveau nyoso ekoyebaka na kokota na ndaku wana te parce que na ndaku wana baza na le sang de Jésus oyo ebi na kozala na chaque porte pe fenêtre na bango. Amen. Amen. Et que Pharaon akolelaka okoyoka banguna no bazolela ozoyoka bato bakanaka mabe mpona yo bazolela bato balobaka mabe mpona libala no bazokamwa bazoyeba te eloko nini ezoprotege yo eza prière oza. Amen amen. Amen. Alors ndaku oyo bato baza koyeba na kobondela eza lokola
na Actes des Apôtres chapitre 9 eza lokola Damas. Damas bandeko na ngamboko Damas eza image ya ndako ebondelaka. Eza image ya mutu abondelaka. Veli na moment nyonso oyo tango mabe zoya comme Saul oyo lelo babengi na kombo ya Paul. Quand il décide ya koyeba na kosala mboka wana mabe tika na yebisa yo. Paul aza image ya malade. Aza image ya chasseresse. Aza image ya ba problème. Oyo nyonso lukaka koya kokota na kati ya vie na yo. Oyo nyonso lukaka koya kokota na kati ya ndako na yo. Tika na yebisa yo tango oza Damas. Tango oza muta losambo, tango oza mwasa losambo, tango oza mobala losambo, tango yango ye kaka na porte ya vie na yo, ekokuta koko na bino te, ekokuta mama na bino te, ekokuta culture na bino te, mais ekokuta Yoshua Mashiach. Amen. Yesu akoyeba na kotelema, akotelema lolenge atelemaki liboso ya Saul, mpo na koyebisa Saul. Pourquoi tu me persécutes? Amen, amen. Amen. Pour la Corée, vous comptez la Damas, Yesu abimela qui est. Pourquoi? Parce que mboka wane zalike mboka batalo sambo. Tango zo sambe la tika na bisalo, c'est Jésus-Christ qui sera votre protecteur. Amen, amen. Yenda taobate la bino. Yenda obate libota na yo. Yembe vedi ekozala ten effort na yo. Ekozala ten na lolenge o yebana, mais ekozala parce que Yesu nde azui charge ya libota na yo. Amen. Yenda comme maître ya vie na yo. Yenda zo bate la yo. Ce n'est que si tu pries. La maison qui prie, malade ekota bate. Amen. Et kokota, mais kopima yango moko. Et comprendre que awa, ce n'est pas moi qui règne, mais c'est Jésus-Christ qui règne. Puisque Jésus-Christ qui règne, la Bible dit, là où il règne, personne d'autre ne peut régner. Amen. Alors malade ekoko régner parce que Christ a zo régné. C'est ça. Alors Bible zo tali sanabiso. Ezo lobela biso boy. Là, c'est un témoignage de ma part, moi-même. Et ça qui est moi, Simoko. Bolimbisi. Abadaki ko bon de la macasse. Et ça, le solo ou ça témoignage, moko ya vie réelle. C'était na Kauka. Moi, si on a azalaki, moi, si a ma bonne délit, ya kusakarati. Bande kolanga, quartier ou azalaki, et Tony Samaki na Kindoki. Quand ndenge ba quartier nyonso, et baka na kozala bandoki parce que même dans la mongo a kindokeza même dans quartier ozali kindokeza même ici ka oza kindokeza partout kindokezali alors bandoki bazana lolenge na bango tika na bisayo pendant biso to lala kala butu bandoki balala ka tendense eza moment o bandoki balamuka kapuke bala kokotsa malade bakotsa kozanga bakotsa kokauka na kati ya bandaku ya batu. Parce que moment na bango ya kobanda kosala musala na moment biso to bi na kolala. Alors maman on a fait na eko bondela. Atika mobali na ye e para nzambe atika kabana na e para nzambe. Bongo na butu tango o bandoki ba yaka na koya pona kosala musala na bango e bandi na butu. Ba yaka na komona ndako ya mama wana te. Omona ndako ya mama wana ekomi ebale. Alors ba comprendre ti oh. Mais ndako ya mama ezalaka oh, mbene ekomi ebale. Et c'est vous les bêtes qui vous habitez, vous les bêtes qui vous c'est quoi combien par les dengeni. Et quand on a tongo, bauta oh. Mais d'accord maman yango. Mango yango. 59 yango. Mais ce qu'on est na bouté comme akamai. Alors bah comprendre que Zokande le sambo ya mama wana. Ne eba kala kosala ke na butu, tant bango bazomo na bandaku yo eba mona ka bandaku te ba mona ka ndemai. Amen. Alors le sambo zo couvrir bango. Pendant que tu es dans kolala, les sorciers, bamonaka ba miranda kute. Vedi ezalaka transparent. Bazomona yonde ngolali, bazomona bana nonde balali, bazomona yonde na mosi no bolali, bazomona libota nonde olali. Boza polele. Il y a seulement celle-là qui prie avant de dormir. Ne prière na bango comme akamir. Amen. Amen. Ouais ça ko bloquer que ba démon ba bona bango te. Quand on a battu sous transparent, mais oya yeba umonate. Et yeba kina ko comme la maman moko ndengwana. Mwana nasa ko yeba la ko bondela. Azaki pena mosala nzambe makasi. Et comme ki na moment mwana na beli. Tango abeli e memie kino ayeba la ko kufa. Alors maman akoye ko supporter ngote. Alors mwana nga akoki ko yeba la ko kufa boete. Na souci o azalaki nango
na nsima ya koyebana kokunda mwana na ye mama avandeli kaka na susi wana e na kobondela ye koloba nzambe osali boye mpo na nini ayoki mwana na ye koyebana kolobela ye na butu na kati ya songe ke mama mpo na nini ozolela nayebi si oyo nake esika ya malamu alors mama sutuki amoni ke ezalaki ndoto me na nsima kolala nde lisusu amoni balongoli ye na kati ya mbetu bamemi ye ti na cimetière esika oyo bakundaki mwana na ye bamemi ye akomi ti na tombo ya mwana na ye alors mutu amemaki ye esprit ememaki ye etalisi ye transparent ndenge nini bato oyo bakufi bakundi bango koma baza koyeba na kopola amen bazopola ntango bayebisi ye oyo eza kunda ya mwana no alobi fungola bafungola boye bakuta mwana na ye alali paisiblement amen alali paisiblement vedi ata ngusu moko te koti na nzoto tika nayebisa yo priere ememaka biso kino na kufa mpe eza koyeba na kobomba biso puke mokola suka toyeba na komata likolo epa na nkolo moto aza na losambo nzambe atikaka ye te ata akufi nzambe akolandaka ye ntango nyonso jusqu'à ce ke na mokola suka ayeba na kosekwisa ye mwana wana alali calme mama akitisi motema abi ya solo akuti mwana na ye lokwa akufi te lokwa alali me baserke nyonso ezalaki wana ezaka ya kopola ndako eza na kobondela te bademo baza na makoki ya kokota mpe babimi ndako baza na koveye te distraction tikala ya bisayo mbongo ntango eyaka ememaka distraction me kotika te mbongo ememi o distraction yebake ndenge oza wana oza na monde ya bitumba baennemi baza partout oza na baoyo yo omoni mpe oza na baoyo yo oyebi mpe oza na baoyo omonaka te mpe oza na baoyo yo oyebi te mais sache leke toza na bitumba. Alors dans ce cas esengeli na yo obondela parce que soki obondeli te baokota mpe babimi luka losambo na yo ezala mire ya protection na yo luka losambo na yo est bloqué ulieke bamona yo te prière est bloqué bango bakokoyeba na komona yo te. Alors Bible ezotalisa biso na kati na mokanda ya Josué il y avait une prostituée Ndumba ayebaki na kosala bolamu na baespion oyo nani oyo Josué ayebaki na kotinda eloko nini esalaki Ndumba oyo Bible elobi rien kaka na acte oyo asalaki ayebaki na kozwa singa ya rouge atiaki yango likolo ya fenêtre azwi libota na ye nyonso akotisi bango na ndako esika oyo singa rouge ezalaki parce que ezalaki etinda oyo bayebisaki eke atika singa ya rouge oyo akitisaki baespion tika nayebisa yo le fil rouge symbolise notre prière. Amen, amen. Notre état ya prière na biso. Alors tango oyo Jericho bandaki koya na kokwea bobele ndaku ya mama oyo ebaki na kokwea mate ba oyo batu basala kitika na bisa yo ba projet batu bakosala bakamu nyonso batu bakosala ekokendaka liboso te mais ya yo ekoyebaka na kokendaka liboso parce que oza muto mabondeli tango oza muto mabondeli okoshuwaka te Jericho ebukana nango mais yo puisque oza na fil rouge oza na prière kati na yo ndaku ne kobokana te ata basali wana babela bikeko bango basali wana babeton mais quand il y a une force maléfique ekoti na quartier bana baobela yo baobela te quand il y a une force maléfique ekoti na quartier batu babalaka te mais yo bakobala parce que oza mutu losambo mutu aza na losambo aza mutu ya monde oyo te azo vivre un monde à part parce que nzambe nde mutu aza koyeba na koprotéger mpe nzambe mutu aza koyeba na kobomba ye. Amen. Alors esengeli na biso toyeba na kozala toujours na fil rouge. Moment Zamabe racheter le temps. Moment Zamabe. Tokoki koyeba na ko se distraire na scène moi. Tout est vanité. Il y a rien. Okoki koyeba na kotika na scène moi. Ezala te pour la bisema mokili nde toyeba na kotika kosambela. Tika na bisayo. Babo iso nyoso ne babo iso kosambela. Amen amen. Yango ndeza zela onzamba sala kana kati na biso eza lo sam. Bande kolanga eke esengeli tolongola oyo tobengi kolala vedi kolala yesu ayebi na koya akuti bayekoli bazalaki ya kolala
kolala nde eza koyebana koboma biso. Distraction nde eza koboma biso. Nous les chrétiens. Distraction. Alors, Bible ezotalisa biso na kati ya kolala. Bible ezoloba na biso na kati na mokanda ya 1 roi. Ezolobela biso boyebi lisolo wana ya basi oyo mibale babaki na popota. Na 1 roi 3, 16 à 27. Oyo aboti mwana na ye mpe aboti mwana nazalaki basi ya ndumba. Na kati na kolala moko ayebi na kolalela mwana na ye mwana akufi. A remarqué que l'autre asaka na pongi azu mwana na ye oyo akufaki a changé ye na mwana muninga. Ewaki na kokoma na tongo oyo mwana akufaki te atala bakuti mwana akufi abite oyo aza mwana ngai te. Bakomi kowelela nani mwana akufi nani mwana azala bomoi. Ewaki na komema bango ti epa Salomo. Salomo nde ayebaki na kokata likambo wana. Comme eza contexte na soutena ko komema histoire wana ti na suka te. J'aimerais seulement la koka koyebisa yo ke pendant oyo toza kolala le diable change notre vie. Amen. Azo changer kimia libala na yo kotisi matata. Azo changer bénédiction na yo akotisi malédiction. Azo changer lipamboli na yo akotisi chasseresse pendant que oza kolala. Il faut qu'on boya kolala. Il faut qu'on boya distraction. Na distraction de ma fille na biso so beba. Na distraction de diable aza ko mate biso. Na distraction de makambo on to kana ki malamu ezo komela biso te parce que nous sommes distraits. Na kolala ma vie na biso so changer. Okana ki ke ko pone ko simba mais sibite pourquoi parce qu'on lali. Papa tikana bisa yo. Tembo za kolala. Porte anda kuna weza polele. Amen. Via libota na yo eza en sécurité. Libala na yo eza protégé te. Parce que mutu alali azo vivre na ndako eza na porte te. Le diable peut entrer à côté na 12h à bimi na 13h à côté na 14h30 à bimi na 15h. Aza libre parce que asa na frontière te. Ako sala onyo sazo sala pendant que tout ça kolala. Pendant que tozo bonde la terre, pendant que tozo so biso yaka ko sambela ya liboso na sana tante mais tango sana tante mais ozo mona te porte ya famille na oza ko fungwama ozo mona te porte ya vie na yo eza ko fungwama ozo mona te vie na yo ezo kende bien te est-ce que ozo mona te c'est ça le problème on na sana tante na baye nanga makambo ko sambela na lingaka te mais tika na bisa yo biso to sambela to bi pourquoi to sambela ka parce que ko sambela yango nezo zipa biso ko sambela yango nezo protéger biso. Tango na osambela na kangi porte ya libala nanga. Tango na osambela na kangi kokola ya bala nanga. Eke mutu moko ta kobebisa bango. Tango na osambela na kangi porte ya musala nanga. Pour que oye lingi nzambe yango ekokokisama. Mais oye lingi mokili ekokokisama kate. Parce que vie de prière yango neza kosala ke na sele nyoso yanga. Et pas l'ensemble. Alors ceux qui osent kolala, tala va changer vie na yo. Oza muto ba yeba ki okoa ko collaborer. Oza muto ba yeba ki okoa ki ko vivre vie oza na moté. Mais puisque lala ki pendant que toza ko lala. Bible lobi quelque part pendant que tozo lala nde mungu na yeba ki na ko lona mbuma mabe. Pendant notre sommeil. Tant tozo lala nde mbuma mabe koti. Tant tozo lala bo yeba te bo so na mosi na yo likambu te zanga tina. So bo fani bo te oh mais to so ni ndegeni. Et ça parce que beaucoup ici kolala. Parce que beaucoup ici kolala. Tout na vie na we baby. Le diable est toujours là à l'extérieur. Asa pembeni ka libanda ya mapangu na biso. Azota la kaba nani o basa kolala a okota. Asa libanda babi azongo ne lokola lion. Azota la nani o ya koyeba na ko dévorer. Azota la vini na koyeba na ko dévorer. Le diable fait que pour détruire, égorger. Azotala nanyo aza distraire. Muiba iba bani na distraction. Amen. Amen. Na kaya na san na kuta ba créer le comment ba koti distraction le pa yo tant yo monika bongo yo po koti na kata distraction. Ah te o bete pour nani. Le boko na poche ba bendio déjà
quelque chose. Il faut comprendre qu'ils ont créé cette distraction pour que Bali abattu. C'est ça ce que le diable ne fait aussi spirituellement. À créer une distraction, à côté si Pongi, à côté si Bolembu, tout bon de là. Tout bon de là, la Bible dit, priez sans cesse. La Bible dit, priez sans cesse. Puis elle ne donne pas accès au diable. Veut dire qu'on peut sa diable zélaté. Kolala te porte za kofungwama. Kolala te mama porte ya libala no za kofungwama. Kolala te papa porte ya fille na yo za kofungwama. Porte ya bana no za kofungwama. Lamuka nzamba so senga ke to lamuka. Parce que ma besi est telemi. Diable si a bongisi, ndende ko détruire ma bota. Diable si a bongisi, ndende ko détruire ma chrétien. Parce que ce qui a tiki biso, to ça dans les pamboli oyo, mokile ko yaka na kondimate que yo oba yeba yo, o ko ça la nengo ça on mais puisque ça ko lala, le diable te détruire. À se détruire. Au banda qui bien, mais pourquoi au commun en musikate? Parce que au tiki porte à kofu. Les collaborations parties qui portent à kofungwa. Et qu'on sait qu'on y a la kofeye, te pour la koyama la kobonde là. C'est quand même ça. À chaque fois, chaque boutou, Bible sur le babou. Et sur le banab Psaume 127. Verset d'un côté. Et so quand même ça koyama bisabi soke, nzambe nda za koloba. Pendant que ba oya soki baza kolala, il y a so bongisa déjà beaucoup kitoko pona. Amen, amen. Si Dieu a so bongisa makambo kitoko pona ba oya ye, tikana ye bisayo, le diable aussi pendant que tout ça koyeba la kolala, a so bongisa pe mabe pona biso. Mais e koyeba kana ko soka bato ba bonela kiti avant balala. Nyoso to vivre ka esa o esa ma kila butu pendant que to lala ki. Amen. Ce que ça qui compone là, c'est quand même bisayo, au conflit, faut la monza ma bongisa là qui ont la journée et c'est Dieu qui contrôle toutes tes pas, tes directions. Mais ce que qui la compone là, tu y a mon nom quand la cola là, c'est quand même bisayo, la journée pendant la journée c'est le diable qui te contrôle. Et ne pensez pas que c'est là qu'on kende au la compagnie parce que le diable te contrôle pendant que on l'a qui, aïe qui ne dit qu'on manipule pendant la journée. Alors qu'on pose à la qu'on bonne la terre avant là. Mais tika et pas l'hasard. On veut qu'on a la terre moutamasum, malgré Sumuki. Je ne mobima, mais ce qu'on y est là, il s'en zab, parce qu'on évite, au Québec, quand à minuit à jour, voilà, dès qu'il est le bêta, bah, on y a pas on a dernière minute, ce qu'on sait qu'il faut ici, peut-être caca na boutou à la yoko matina. Mais ce qu'on l'a dit quand le diable n'est pas à ce côté pour qu'un bébé ça. Alors, et là qu'on dit c'est ça le problème. Et là on dit de pousser à capissoto là. Monsieur ça va ça c'est un mokili. Oui, et qu'on ça c'est un mokili mais c'est un mokili et ça qu'à étape. Mais et là qu'on ça là qu'à tout là. Tout ça la distraction, c'est le péché. Parce que là ce qu'on se tente la vie moi quoi la mouté au coca-cola la terre. Ce que je dis que là, malobe ki makabatu. Outo bimala mwasi moko boyo ko sambe o kokate. Outi ko yiba outi kope moko boyo mabe salami o kokate. Alors loko liboso e komema oyo kikati no lala na yo. Lala na yo esio lembi. So ko bon expression biso ke lala na yo esio lembi za nzambite. Parce que programme pamba tetango to lala ka le diable fait des conceptions la vie na biso. Alors c'est un projet. Comment il n'a pas détruire, comment il n'a pas peuple c'est là-bas, comment, azotala, pendant qu'il y a un zangula, parce qu'il y a une concession aux joyeux bâtis. Alors, tant qu'on se fait dans ma soum, le diable vient, il vient commenter, il vient coacher au bolembo, na bolembo ko bonde. Pour nous comprendre comme une pasta. À chaque jour, car comprendre là, c'est quand même ça pour la bien. Amen. Même quand on benga ko awo, eza pona bolamu na yo, eza nango pona bolamu na biso te, eza pona bolamu na yo. Total isa o vérité que ceux qui ont tiki lo sambo, tika na bisa yo, oza plus que même un phaseur. Amen. Zamba yebi yote. Oza la présence ensemble te. To boya mabe,
pour que tout soit maloba ensemble. Tant que tambola tika na bisa yo ça secret. Tant que tambola kayebaka ke mukilo eza ya yo. Mukilo eza ya bisote. Mais si on a vivre, il y a quelqu'un là-haut. Il y a des hasards. Obenga ngoni GPS nangai. Il y a des hôtels qui ont un point de départ, un point d'arrivée. Avion ceux qui ezangi GPS et que ça la accident li kolope ko yeba ka plein na ko kitaka te. Il faut eba na ko yeba bazo talisa yeba otambusa yo. Alors pour que nzamba tambusa yo, ce n'est que dans la prière. Amen. Hein? Amen. Ce n'est que dans la prière. Lukanda kuna yo, quand le diable vient, Nabutu, bamona mo komi mai. Amen. À cause de l'osam. Lukanda kuna yo lipota na yo, kama be ebi na koya, bamona otie singa ya rouge, o eza signe ya prière. Kolobete bino kokubuka na mengana okubuka na te. Bino kokufa pauvre mengana okufa pauvre te. Bino kokufa na malade koza na mengai, quelque soit babwa kelinga mbasu, na yebi oyo ngana bode la ka. Et kozonge sike unaka. Oza la fil, oza prière nous à la fil rouge. Oyo bandako ebuka ni me yo ekobuka na te. Amen. Vie na yo à la vie à Damas. Quel que soit sol, ayena ba soda na yi. Quel que soit ba démon ba yeda ba ngulu pana bango, mais tant baninga ba kota. Ba kota Jésus Christ. Amen. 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 To betel lo banzambe.